Madidi lera yoki ke facha kotaki na château. Il peut se vivre. Allez la gata salinidi. Alobi nazo regretter l'administration belge. Bayambi Tshisekedi pona ni. Association ya ba parents nyoso ya Congo. Balobi bakonga ozalo. Lera yoki bongo. Asenga bolembisita salinini. Alobi botika ngana lo. Mutu engi ngana re. Eza mose. Mususu est marqué mukolo ya lelo. Ezali Tiweri, ya grand rebelle, ya FDLR, na kombo ya Munda Chunura. Il est viva. Na minito yo bangona Robert Mugabe farafa. Babetie bon, lelo adaye. Tokobeta masolo, babomie ndenge nini, nani atakie. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Tombola nous loboko kangaba. Tombola lisusu loboko kangaba. Olinga te Fati chef de l'État. Onyonga te Fati moko Bokosi. Soki omoi Fati salamokili na atana Brasa ezala pe Congo. UDPS viva. Awa kaka shemu cheba okatisi okomi. Soki omoi nyonso ezosimba te javel ezala 100 francs. Obaye UDPS viva. Bala moko okutani na Didera eza simple. Bokoyeba le pourquoi Fati a commis troisième personnalité la plus influente du monde. UDPS viva. Madidi alelakata salinini. Alobi administration belge. Pona nini boyambi fa Fati. Ba répondre ye. Sikoyo olingaki bayamba Fati te. Papa Fati bakoyamba na nani. UDPS viva. Bokoyeba masolo oyo Fati abetina roi Philippe. Hors caméra. Moi si na ye azate ba rapprocher na ye bazate bango mibale. Balodi demboe. Tapis rouge pour Félix Tshisekedi au château de Laeken. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Yoka sikoyo discours. Il y a roi belge, roi Philippe Edouard. Oyo a prononcé message fort. Oyo a lobby bon chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Totanga. Avant de le Canada actualité mususu. Po ezo intéressé mokonzi na biso. Soki yo nyongi, soki yo oloba so pende nini mitali yo mo. Roi Philippe de Belgique. Nous sommes vraiment contents de voir les tout premiers présidents élus démocratiquement par le peuple congolais. Mon pays est béni par cette visite d'un président honnête et sincère. UDPS viva. Un monsieur avec un grand cœur comme son père. Suite à sa façon de faire les choses, la RDC vient de retrouver sa vraie valeur en Afrique et au monde tout entier. Encore une fois, félicitations à Monsieur le Président congolais, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. La grandeur de votre père est en vous. Je n'ai jamais vu un président africain
trop simples comme vous. UDPS, viva! Vraiment, il est temps pour que les Congolais occupent sa première place en Afrique. Nous allons ensemble travailler avec lui en fait de redonner la vraie couleur de la République démocratique du Congo en Afrique et au monde entier. Tout le monde de ma famille l'admire et surtout son sourire qui redonne l'espoir au monde entier. Oyo eza discours ya roi ya mpire bakuba te, roi ya bateke te, mais roi ya Belgique. UDPS, viva! Madi Diler ayoki ke Facha akotaki na château. UDPS, viva! Alelaka te asali nini? Alobi nazo regrete na administration belge bayambi Tshisekedi mpo na nini? UDPS, viva! Balobi boye na monde azali 4e personne akota na château wana. UDPS, viva! Mutu ya liboso akota kuna ezali George W. Bush. UDPS, viva! Deuxième mutu ezalaka Pape Jean-Paul II. Troisième ezalaki mwana wana Obama. UDPS, viva! Quatrième eza son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilo. UDPS, viva! Parti au pouvoir, viva! Kobima bimi debout congolais ebetaka te esali nini? Na palais d'Ergon ezali palais royal, mais château eza na kati ya palais royal. Florence Brecht oyo azalaki envoyé spécial journaliste belge. UDPS, viva! Alobi boye oyo ezali monument viva! Betela nanu faci maboko makasi. Kobima chef de l'État abimi plus de 25 commandos belges. Bakata basali te basali nini? UDPS, viva! Omona sikoyo mwana ya mama Marthe, Docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba, Félix Antoine Tshisekedi, le président le plus influent du monde. Abimi bakata basali te basali nini? UDPS, viva! Bala moko tembesi yo kozala wa osala fièvre mpona bokechu. Bokechu mutu ata kombo na ye ayebi kokoma yango. UDPS, viva! Wana eza makelele ya nsima ya mutuka. Namoni batu bazosieta. UDPS, viva! Batala na cortège boye ya délégation ya batu oyo bayaki koyamba Faci. Délégation ya Jean-Pierre Mbemba. UDPS, viva! Monica Mbemba na Kevin Mbemba batuni bango bino boye kosala ni? Balobi toye koyamba mokonzi yambo batuni o sikoyo bobwakisi yaya na bino babi o mokonzi na Congo aza kaka moko ye nde Félix Antoine Tshisekedi. Tala Faci alingi abima balandi ye balobi kobima te. Kende nanu pesa peuple congolais kuna na tarmac mbote. Faci akei. Faut voir batunde ba mati pena ba clôture. Ya aéroport de Melbourne. Oya Belgique. Un aéroport militaire. Faci apesa na bango mbote te basali nini? UDPS, viva! UDPS, viva! A dévoilé ba secret. Le pourquoi Belgique abandaki kotinda lisusu ba aide na yete na gouvernement congolais akomaki kotraité directement na ba ONG na biso awa. UDPS, viva! Yango epesaki Kabila na batu na ye kanda. UDPS, viva! Bakangaka Schengen te basali nini? Siko na minute oyo basigné déjà protocole d'accord. UDPS, viva! Niveau ya liboso ezali niveau diplomatique. Didier Reynders
na ministre des Affaires étrangères, na biso awa, Maman Tumbanzeza, UDPS viva. Viva. Basignataire basali nini? Basigné. Bakosala, bakonsila, oyo bapoint ya bakonsila partout. La République démocratique du Congo Mobiba. UDPS viva. Viva. Boba lobi kalamingité. Passeport congolais. Ezali les passeports les plus chers du monde. UDPS viva. Viva. Na minito yo ekokita. Na $70. UDPS viva. Douane na biso awa na Congo. Eza douane le plus cher. Yamon mobile. Comment Moutou a 110 voitures? Na niveau ya Europe na $200. Ailleurs à Tekiango na Congo na $5,000 pardon, a foutu $5,000 américains à douane. Bongo wana ekendaka wa. Yango protocole d'accord est déjà signé. Pour la réforme, il y a administration Mobimba. Il y a République démocratique du Congo. UDPS viva. Et puis Babel Sibazoya pour conformer les corps diplomatiques dans le monde mobile. Pour au monde Belgique, à mal nécessaire dans le monde. UDPS viva. Batoyo basaba expert na makambu ya agronomie na Europe Mobimba. Ezali Belgique, UDPS viva. Batu oyo bazali avancé na makambu ya douane oyo ba industrialiser douane na bango makasi na Europe Mobimba eza ba Belge. Oye na makambu ya bitumba guerre terrestre eza kaka ba bango. UDPS viva. Yango Souka nanga lobi, chef de l'État ayaki kokutana na Fédération des entrepreneurs belges, FB en cycle. Oyo président na yango azali Monsieur Bernard Gio. UDPS viva. Leur facha sur parole à lobby, le Congo mon pays n'est plus le même. Le Congo est en voie de changer. UDPS viva. Alors j'invite mes frères, mes oncles belges de venir investir au Congo. Tant que vous hésitez, vous êtes là en train de croiser les bras d'autres nations. Bazoya, investir na Congo. Alors il est temps, Banoko, Boya, pour investir na Congo. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. L'air vidéo na wa invité Sikoyo na palais royal na Mama Denis Nyakeu. UDPS viva. Asale la bango muka parate asali nini? Fie bakoti muka para. UDPS viva. Badame. Roi mais la rassou putain asali nini? Alobi Fachi visite na na Belgique. Ezali bénédiction. Bona moko ya Belgique. UDPS viva. Lelo, chef de l'État a visité les plus grands ports, Anvers. Oyo eza na plus grand comptoir ya diama ya mokili Mobimba. UDPS viva. Basignaka contrat na bango te basali nini? Bazoya na 11 milliards de dollars pour créer ba entreprise. UDPS viva. Yo cadre babengi ba personne entreprise gérer ceux qui ont eu mitali yomo. UDPS viva. Parce que Facha promettre bango à rassurer bango de retour ya chef de l'État na Kinshasa à cause de l'agence il y a lutte contre la corruption. UDPS viva. Bamili Binyoso Bassa l'herbe a signé Anvers Balobi Boye. Bakoza la limité quand na makambo ya diamate.
UDPS viva. Bakobeta pe or. Babeti cuivre. Babeti cobalt. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. D'où ils vont créer plus de 3 500 000 emplois pour les peuples congolais. Siko wayoka. Omoni baye wana lamka. Mama na mutema mabe ya dega. Siko basamba ate basali nini? UDPS viva. Awa protocole d'accord est signé. Na académie militaire. Ya Belgique. UDPS viva. L'air bazo kita awa. Bako recruter birekriti la mwansate. Bako recruter combattant ya UDPS. Parlementaire de la force du progrès. Yo siko yo soit force du progrès. Na parlementaire debout. Baza siko yo bagarde ya fa. UDPS viva. Ozala nani. UDPS viva. Nyoso wana eza déjà préparation. Il y a 2023 et ba campagne ya 2023 ezosalema yango moko. Mutu atindi yango te. Kolanda Willy Bakonga te. UDPS viva. Willy Bakonga, permettez-moi les termes. L'air abayaka système, abayaka limbate. UDPS viva. Naebiye. Voilà. Naebiye. Nandemo kwa bakayela tokutalaka naye. UDPS viva. Po omoni Sévigné ezalaka ya ye. Azana ba école ebele. UDPS viva. Secret bimarate esali nini? Toloba. Tokoza. Willy Bakonga. Tokobomba eloko atamoko. Tokoloba nyo. Fachiaza. UDPS viva. Tombola nanu loboko. Maboko etombani te botombola. Viva! Toloba! Topaza! Wakana mwachako. Wana entre nous. Mwana Mosengo. UDPS viva! Mwana Mosengo. Na mwana Willy Bakonga. Basali dio na bango. Boba de jouer Fachi. Alors, ba parents qui na 7e na 8e eza ya ofele UDPS viva. Awa siko yoka. Association ya ba parents nyoso ya Congo. Balobi Bakonga ozalo. Lera yoki bongo. Asenga bolembisite asali nini? Asengi. Alobi botika ngana lo. Naloba. Mutu aengi ngana re. Eza Mosengo. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Yoso wana Mosengo azosala nini? Mosengo azonyonga. UDPS viva. UDPS viva. Mosengo banda longwa. Bazongisa Fridolé Ambongo. Mosengo azonyonga ya de. UDPS viva. Awa sikoyo onyonga. Onyonga te. Eko changer eloko tamoko. Fatimoko. Kasi yebisa papa bino. Abimisa anome ba ambassadeur na ba mandataire. Kende bisa. UDPS viva. Akende pe abimisa mwana wana mukebia. Abimisa. Aebisia me vie. Aussi bisinga maman na tout. C'est qu'on a comprendre. Poyo zu déjà mutu. UDPS viva. Yango biloba loba na vie ezalaka malamu. UDPS
UDPS, viva. Parti au pouvoir, viva. Alexandra De Cross, ministre ya coopération na ya finance belge, abimisi ba secret nyoso. Kabila bapesa ye nanu enveloppe ya 120 millions de dollars. Pour na ba ONG, il y a des personnes vivant avec handicap. Il est best vivant. Kabila kamati mbongo nyoso na poche. Babimisi 450. Bapesi ye pour des personnes vulnérables. Mwana maya kamati lar na poche. Ataku tuzo bango. A continuer ko bimsara mbongo. Alobi rien. Awa sikoyo biso coopération na gouvernement congolais aboué. Biso babel soko bandako coopérer na ba ONG. Kabila nyongi. Et comme yo ba ONG nyoso ya Congo baza batu ya opposition. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Zokande ye mogonde abebisaki déjà confiance na ye. Na banoko na biso ba belge. Awa sikoyo bango moko bakolo masolo. Na bakota na karete basali nini? UDPS viva. Okoyeba na minito. Secrétaire d'État chargé de défense na Belgique. Bobo Ebi, chef de l'État. Azo voyagé le 21 vers New York. Yemutu yasuka akoma kuna. UDPS viva. Ninango elekana. Azo kende na 4 gouverneurs. Azo kende na gouverneur ya Ituri. Mwana na Bamanisa Saïd. Gouverneur à Leblanc. UDPS viva. Azo kende na gouverneur ya Sud Kivu. Azo kende na gouverneur ya Nord Kivu. Azo kende na gouverneur ya Kasai. Comment les accoutrements? Central. Azo kende na mwana na Kabuya. Kabuya ya bisote. UDPS viva. L'air à Kendaki na Zimbabwe. Alaki interpellé. Na CPI. UDPS viva. Awa sikoyoka. Na minute ondeto lo banabino awa. Chef d'état-major ya Tanzanie. Na Congo. Aye kokutana na ministre ya défense. Aye kokutana na chef d'état-major Célestin Mbala. UDPS viva. Tokoloba nyoso tokobanga mutu. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Awa sikoyoka. Fachi bango nyoso. Ezala mindele. Ezala bana wana mindele. Ezala wana bana wana ya lamuka. Akangisi bango boy. Bazuki ndo bika. Mwana ya docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Docteur en droit. UDPS viva. C'est le président Oyo abandi diplomatie na âge il y a 5 ans. Banda libela mama na ba. UDPS viva. UDPS viva. Okoyoka sikoyo le pourquoi Fachi aponi visite na ye ya liboso na Europe, plus précisément na Belgique. UDPS viva. Awa siko makambo ebandi. Demboka oyo ezalaki ciblé na Afrique pona kokotisa rébellion na Congo. Ezalaki Centrafrique na Tanzanie. UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Omoni Fachi aza misiki. Ti baninga na ye ba président bazobetela ye mbunda. Bayebaki. UDPS viva. Awa sikoyoka. Les problèmes qui sont posés, Mindou qui basombi déjà na état Iran. Faut écouter en Afrique. Mais pour y en Congo, il faut écouter là où soit na Centrafrique, où soit na Dar es Salaam.
IDPS viva. Viva. Nyonso wana ezali Moïse Katumbi. Ezali Diderende. IDPS viva. Viva. Alors babosani keno Fachi asa mwana ya Mukishi. IDPS viva. Viva. Avant kende Belgique inde na mozale ya papa na bango ayebisi ye papa ngai yona IDPS viva. Viva. Kokende nanga na kozonga nanga na maboko na yo ata soki oloki mutakala na fleuve okozwa ye ata mokolo moko IDPS viva. Viva. Okosala opposition okole 2023 makambo ya élection aboué recensement identification oboyi olongwe mandat liboso ya Fachi c'est là mpo nayoki identification il faut esala 3 ans sikoyo awa 2023 3 ans 2026 mandat liboso ebandi 2031 vie apemi mama Martha azonga ate asa nini parti au pouvoir viva oboyolo leur mère azala wana akosala 4 ans mpo ayokaka bilenge ya ye makambo ya oiya abue ye siège na ye na lime sikoyo imaginez-vous siège na ye na lime te ye makambo ya mura sécurité na ye force du programme parlementaire de yo sikoyo okotela wa bana koto oyo bazotanga ya ofe likini ya policier azozwa $250 bimisa sikoyo batu na nsela babona yo IDPS viva okobimisa batu partout na Congo bakoyebisa ye tokube IDPS viva parti au pouvoir viva tozongi na sujet na biso ya diplomatie Katumbi est plus mauvais que Madi. Vraiment. Ti bazo mona Fachi azonya tapis rouge. Bazo yoka mutema pa. Bazo nyonga ya de. IDPS viva. Siko Fachi ti azana azo collaborer na 3 services de renseignement. Ya liboso eza Black Cube. Et ça, il y a des Israéliens, il y a des Juifs. IDPS viva. Deuxième service de renseignement, et ça, Global Witness. Et ça, il y a des Anglais. Troisième service, et ça, il y a Black and White. Hein, noir sur blanc. Et ça, bon. Voilà, pour Anglais. IDPS viva. C'est quoi, yo? Plagnon sur Katumbi. Diderende fallait qu'il va chicher. Il devrait être condamné. Bamoni Bongo na yana banque. Et Matarate Salinini. Batali na espace il y a 3 mois. A commis un compte bancaire. Il y a 750 millions d'euros. IDPS viva. Siko yo mindele nyonso ezalaka structuré. Salaire na yo, prime na yo, frais d'émission. Nyonso na banque. Bato bazalaka chargé ya kolandela bakonte ya bapoliticien nyonso belge batali balobi ya ça ne va pas. Diderende yo mbongo oyo uzi yango wa IDPS viva.